Nous sommes Marché Express Bureautique Med en cycle. Nous vendons pour vous des matériels informatiques tels que les imprimantes, les photocopieuses, des produits consommables, des cartouches d'encre et tant d'autres. Ici chez nous, nous avons une expertise de plus de 20 ans dans les domaines d'impression et de fourniture de consommables informatiques. Sur tous vos achats en ligne, tapez www.congotonnerre.com. Mais c'est vraiment un marché informatique. Commandez aujourd'hui, réceptionné dans 24 heures, stock disponible partout en République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, ville province de Kinshasa, Mbunda Ekolo, magazine d'actualité, Mbote Congo, Kinshasa, Congo Brazzaville, ba diaspora partout, confiance na bino na fidélité bopesaka biso, yango nde epusaka biso toluka tosala toujours ya makasi ya komemela bino ba information moko aussi et à temps réel. Mbonda soki ebandi kobeta esengaka vraiment ke zwa télécommande okitia na se parce que mbonda esengeli ekatisa bibale, bisobe, bazamba, bamboka de manière que même congolais ya suka azwa ba information à travers magazine monene oyo ezali parmi ba magazine ya makasi na kati ya République démocratique du Congo et pourquoi pas na ville province de Kinshasa oyo ezali miroir ya mboka na biso Congo. Ntango bomonaka d'abord avant na banda na balikambo ya Congo, soki tozosala émission na format oyo eza format moko toza koréfléchir, tosala débat te, eza format moko toza koréfléchir, toluka ndenge tokoki kochanger image ya mboka oyo. Yango na bake, soki oyebi réellement kozali un bon leader, oza vraiment na idéologie ya bien, oza na projet to mpe vision moko bien mpona Congo, benga biso banimero wana. Bozolanda biso partout na kati ya Congo mpe bandeko biso bazolanda biso à partir ya province ya Kwango, beaucoup plus na ville ya Kenge à travers radio Lecoq, pour que bozwa vraiment bainformation moko sûre. Pour changer image ya Congo esenga te avec un bâton magique. Pour changer image ya mboka oyo esenga muna mutu apesa mayele na ye, apesa apport moko positif ekoki kopermettre changer image ya mboka oyo. Mais lelo oyo, c'est comme si mboka oyo ekomi abandonné. Congolais moko oyo basu valeur ya mboka na ye te. Tozomanke même jeunesse oyo ekoreprésente biso lobi, tozomanke même jeunesse oyo ekosala relève. Nazo prêcher Alain Dewa nde na te, naza koprêcher ndenge pasteur aprêchaka na kati ya église. Nga mpe Alain Dewa nazo prêcher à travers mbonda ya ekolo. Nazo prêcher puisque naza besoin tozala ba jeunesse moko boye, tozala jeunesse moko boye oyo kozala vraiment ya sûr. Même ata ngai naza kati ya lilita na ngai, na bake ya solo natiki Kongo mpe na maboka bata malamu. Mais bilenge nini? Ka bilenge oyo bakomi lelo manipulé na bapoliticien, ka bilenge oyo bakomi lelo manipulé na bahomme de Dieu, esala passe mpe mawa. Yango na kozala nga moto ya plateau oyo, nazala ndeko moko bokodécouvrir bientôt là. Mais avant tout, d'abord il faut remercier bandeko bazosala dans l'ombre pour que bomona biso. Eza bongo mwana mboka Benjamin Kilunga wasimbi caméra ya yambo, mpe caméra mibale esimbami na maboko ya ye moko, ye moko Wilfrid Samba, papa ya bana ebele, mpe caméra misato esimbami na epai ya mwana mboka Yani Kaloso elongo na mwana mboka Israel Kaneno. Registre final eza bongo mpe na maboko ya mwana mboka ingénieur Igride Mateta. Na oyamba sikoyo invité nazali na plateau oyo, bokomona sikoyo akokota, le docteur Willy. Bazoteya bien te. Docteur Willy, kota, kota docteur Willy. Ah, zona micro. Bonne santé? Oui, ça va. Bonne santé, docteur Willy. Oui, ça va. Nzambe azobatela. Nzambe azobatela. Bazoteya bien te. Oui, bazoteya. Basala politique bien te. Bazoteya bien te, bazosala politique bien te. Banani wana bateya bien te, bateya politique bien te? Bazoteya bien te parce que bamipesi na makambo eza kosepelisa Nzambe te, bamipesi na baprophétie ya lokuta. Bazoteya bien te parce que bakotisi makiona katikati ya etonga ya Nzambe. Bazosala politique bien te parce que bazakotisi trouble na kati ya mboka. Voilà. Merci beaucoup. Wana ezali bongo le docteur Willy tozali na kati ya plateau, azali aussi mopanzi sango monene. Avec lui, on va essayer quand même ya koluka ko aborder ba sujet moko zo permettre oyo permettre que tozala lobi jeunesse moko oyo tolobaka toza Congo moko meilleur. Alors tovanda mwa moke. Merci. Tovanda mwa moke. Mais je crois très bien na ngai na kolinga avant que tosola tozwa masolo ya mwana mboka docteur Willy, tokende bona niveau ya régie, bona élément moko tozobenga ba leader surtout. Ozala ozali leader politique ou bien ozali acteur moko ya ba développement lokola ba ASBL, ba fondation, to mpe ozali acteur moko na niveau ya ba religion, benga biso ya ba numéro wana, yaka oparticipe na plateau kitoko ya Mbonda Ekolo oyo tozali kooffrir bino pour que obimisa makanisi to mpe mayele oza nango ekopermettre Kongo alobi ezala meilleur. C'est parti, mwana mboka Ikrine Mateta. Congolais, Congolaise, yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo, magazine Bonda ya Ekolo Baleki ya Yezu apesi bino opportunité ya koya koexpose ba vision na bino mpo na bolamu ya ekolo mobimba. Botala bino moko, tomesana koyamba bato na plateau na biso mpo mutu na mutu atalisa vision na ye. Yo mutu oza na ba idee ya malamu, olingi mboka ekende liboso, magazine Bonda ya Ekolo afongoleli bino ba porte, yaka o contribuer na developpement ya mboka RD Congo. Oyo ayebi ke aza vrai leader, sala lokola baninga, yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo solo. To abordaka ba sujet nyonso lokola politique, économique, socio-culturel, religion pe na ba sujet mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Mbonda ya malamu Malamu ezali, ya mabe. mbonda Depuis mpe ya que sango mabe ekende. ezali. Voilà. Mais biso ntango toza kobeta mbonda, tokobeta mbonda. Awa nauti koyoka ndeko na nga confrère. Aza kati ya gouvernement wana, même ba même sika bango nde bazali ba vrai Congolais. Sikoyo ba Congolais pirate oyo totikali. Donc maintenant, comme ndeko Mukoko a échoué na premier gouvernement, président de la République azongisi ye. Je pense que le président de la République azwi temps ya kosolola na ye. Ndeko Didier Budimbu, aujourd'hui il y a une impréparation. Baye oyo bakoya sikoyo koaccuse. Urbanisme akopesa moto autorisation. Dernièrement nasololaki na chef de division ya urbanisme, toyokanaki ne donc na Maziba, akoki kopesa autorisation de bâtir te. Abi soki omoni yango, en tout cas bourgmestre, kanga yango, benga ngai. Kosomba banyama wana. Merci ndeko mopanzi sango. Bokeba, bokeba, bokeba. Bamaladi mingi eza kouta na biloko tozali kolia. Nyama oyo tozali kolia, tokotisa na nzoto, eza komemela biso bangambo ebele ebele ebele. Kuta te koloba awa baka ya bamort naturelle. Eza na banyama mosusu si ya mikufeli, yo ekomikata, otekeli baninga. Mais maladi ya ba mpox oyo bozomona te, ozokuta epai na banyama. Ndenge kaka bozali komona, bango mpe bazali ba leader oyo bandimi koparticiper na développement ya ba quartier, commune, pour que mboka ekende liboso. Yango biso awa na magazine Mbonda Ekolo tobengi ba leader ya solo mpe tobeteli bango ka mbonda. Partout esika ozali topela commune na bino, numéro na biso ezali yango wana ya. De retour sur ce plateau exceptionnel ya Mbonda Ekolo, magazine d'actualité. Insécurité ezali beaucoup plus la carte République démocratique du Congo. Qui sont vraiment les vrais acteurs pour bazali komener ba insécurité wana et ba vrais acteurs nini oyo esengeli bapesa mpe kimia, bapesa esengo de manière que insécurité esila na kati ya mboka oyo. Tant que ba insécurité, to parler beaucoup beaucoup plus na ba insécurité ya bien et des personnes. Bato baza beaucoup plus exposé na makambo ya mabe, kuluna, kimoyibi, cambriolage, to mpe bato ebele ebele bakomi koasaka ba enlèvement na kati ya mboka oyo. Pourquoi Congolais a perdre bomoto na ye? Pourquoi Congolais a perdre bolingo na ye kati ya ndeko na ye Congolais? Pourquoi Congolais akomi komona ndeko na ye Congolais lokola nyama, asala ye mabe, aboma ye, ayiba nyonso, atorture moninga, même ti okende ba niveau ya ba justice, injustice ekomi prioritaire. Bakonome yo mokonzi na kati ya entreprise. Oza beaucoup plus ko compter kosalaka avenir na yo. Bobosani kozala mpe na batata mwasi, kozala mpe na bamama leki, mpe bazala mpe na bana baboti babengaka yo noko to mpe papa leki. Bango mpe esengeli ata bavandaka na Kingasani ya suka, to mpe bavandaka kuna na Malueka, to mpe bavandaka kuna na Kwango, lokola bazolanda biso à travers radio Lecoq na Kenge, bango mpe bazalaka mpe kuna, baza mpe na besoin bazwa apport moko positif puisque ba nommer yo ministre économie, ba nommer yo ministre ya transport, ba nommer yo mokonzi peut-être na SNEL, ba nommer yo mokonzi ya énergie. Baza na besoin bamona travail nini okosala pour que bango bazwa bonheur. Mais yo okomi ko préférer oyiba mbongo ya mboka pour que okende kosala ba sentiment na yo ailleurs. Bolingo epa congolais eza lisusu te. Est-ce réellement bongo nde tokosunga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo azo kobunda aussi au four et au moulin pour que to changer image ya Congo oyo? C'est pas avec un bâton magique toko transformer Congo oyo, naloba yango chaque fois. C'est pas avec un bâton magique nde congolais akozwa ba responsabilité, ayeba ke voilà, naza congolais, soki mboka na ngai ezala boye. Nalobaka yango ke bakoki kozwa ba congolais tout, balobi ke to bamema biso Congo mobimba, biso ba congolais nyonso tokevanda na États-Unis d'Amérique, kaka na beauté oyo tolulaka Amérique ndenge ezali wana. Bazwi mpe baaméricain nyonso tout, bayebi okevanda na Congo kaka na saleté oyo tomonaka ya Congo oyo. Mais après 5 ans, biso bacongolais sika tokende États-Unis, tokodétruire ata mboka wana États-Unis. Après 5 ans, tokodétruire États-Unis mpe tokolula Congo oyo totikala na bosalité, parce que baaméricain ya bakovanda après 5 ans, bakotransforme mboka oyo na mayele baza na bango. Mais l'Afrique est le berceau de l'humanité. C'est par ici qu'on a trouvé baossements, bamikuwa ya kala ya bato ezalaka awa awa na mboka oyo. Pourquoi Afrique ebongisi bomoto nango? Pourquoi Afrique ezokolela kaka bazambe ya bamindele, ya bapaya, mais Afrique eservice oyo bazambe na bango te? Qu'est-ce qui fait que lelo oyo diable oyo aza koévolue na kati ya mboka mondele, diable wana aza arrogant te, diable wana aza na bolingo, diable wana aza na bomoto ya bodiable, ayebi ke fu nalinga ndeko na ngai, diable wana azosala nyonso tu mpo atransforme mboka na ezala mboka mo meilleur, diable wana aza na poto azotransforme mboka na bamisala, diable wana aza na kati ya mboka azotransforme mboka, azopesa bolingo, mais diable wana akomi ala kati ya Afrique, beaucoup plus na RD Congo, diable wana akombaka très méchant, très rigoureux même, bolingo esili epa diable wana? Pourquoi diable wana aovivre na mokili na deux poids deux mesures? Eza diable te, tokoselaka diable te, ezali yo nde okoma diable ya mabe, ezali yo mutu. Comment est-ce que tokochange image ya mboka oyo? Insécurité komi partout partout. Tolobela lelo oyo likambo etali insécurité ya bato to bavivre na insécurité. Insécurité, la police akoma monguna ya bato kulu na côté. Na kati ya insécurité, tomona mpe aussi insécurité ya baembouteillage na kati ya babalabala na biso. Baembouteillage ya Kinshasa eleki ndelo à travers Kinshasa mobimba, tokoépargne commune moko te. Bandeko baza na se ya mai, bakende ya côté ya bapompage kuna, bazosouffrir. Bandeko ya Kitambo bazosouffrir. Ntango n'en parlons même pas, baembouteillage ya bakati ya lita, insécurité ya embouteillage eleki. Toparle insécurité environnement, baenvironnement sokomi pollué, eza baavenue moko tokoleka oyo kata solo ngombe ya kitoko, baavenue tout tozoleka kaka solo, kaka ba biloko boyebi wana tokende kosala bazongoli nene solo na yango na yango. Mentalité ya bato ebeba. Pourquoi bongo? Ezali mpo basujet oyo tokosolola. Mwana mboka, tozali awa le docteur Willy Lukombo Buluku oyo alobi ke bazokoteya bien te, basabi politique bien te. Mwana mboka, oui. Santé na yo boni mpe santé ekolo na yo Congo? Ntango otala Congo mboka na yo, est ce que ozalaka na confiance olobaka mboka na Congo ezotambwisaka malamu? Oui, premièrement, santé na nga eza bien, santé na nga eza bien makasi par la grâce de Dieu. Ndomoni na yawa, parce que ebele mpe babima, bakwea na nzela. Biso psaume 121 alinéa 7 eaccompagnaka biso na bamituka oyo elobi ete ye nde abatelaka badépart mpe baarrivée de maintenant jamais. Donc santé eza bien, kodiminue ozomona eza bajeûne, bamabondeli. Mais mpona kobeta se te na oyo olobi ya mboka, mboka ezotambola bien te, mboka ezotambola bien te. Mwana mboka aledewa, je pense que soki na yawa nasepeli nanu, merci na mbonda ekolo, parce que vous êtes tellement suivi. Naye mpona flatter bino te, mais Merci vous êtes beaucoup. tellement suivi. Voilà. Et puis vous êtes parmi bajournaliste oyo oyo batie plie katikati ya ntango. Pour la première fois naza, je parle en tant qu'un journaliste, pour la première fois tozwa plateau ya kitoko boye na ntango. Donc j'applaudis mbonda ekolo. Merci beaucoup, pasteur. Donc, tout droit au cœur. j'applaudis vraiment, boza bien. Donc Insécurité eza makasi, et puis mboka ezotambola bien te, parce que lobi na Uvira bato balalaki bien te, masasi ebetaki. Ndenge tolobaka ete nzoto nde tozali boye, corps mobimba, donc le corps est composé ya tête, le tronc, le membre, tout ati na bamakolo. Donc soki mosapi na nga moko eyoki mpasi, seke mpasi nde bozonga na motema. Ntango bandeko na Uvira bazokima mbango, bazoboma bango lobi na butu, nayokaki mawa makasi, alelaki yango. Na kosenga baye baza kodiriger biso, en tout cas babeta mwasi ete baluka sécurité ezonga makasi na partie ya Est, ekozala bien malamu, mpo eza oyo boza oyo président ya Est oyo boye, oyo misusu bakomi kobenga République démocratique d'Uvira, soki les Ivoiriens, soki les nini, bazopesa baterme na bango. Donc tozolinga Congo ezala uni afin ke lobi ezala malamu. Mais komona aussi chef d'État Félix Tshisekedi Tshilombo na maloba na ye nde tozolanda, aza kosala baeffort pour que calme ekota partout, mais kotala de l'autre côté, babitumba ezosalama partout. Est ce qu'on peut croire que toza baacteur politique malamu baza vraiment koaccompagner esprit ya chef de l'État pour que tozwa vraiment Congo moko ezala uni? Oui, nazongi na avant le président Félix Tshisekedi azwa pouvoir. Je pense que nakokende ya mwana mboka JKK ya alobaki na regretté mpona si j'avais au moins même 10 ou 15 bato ya malamu ke nasalaki mosala bien. C'est-à-dire, j'ai toujours l'habitude de dire aux gens, bato nyonso bazalaka mabe te, mais intention na bango nde eza nano mabe, parce que Dieu a créé toute personne bon ou bonne, a créé moto na baqualité, mais moto motema mabe. Congolais aza na motema mabe moko, on dirait ya koloka, on dirait ya bondoki. Saka so bapesi ye poste wana, abungi nyonso to azalaki na makanisi yango. Mo biso otangi Bible na Matthieu 10 36, la Bible nous dit: l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maisonnette. C'est-à-dire ennemi ya Congolais aza kaka Congolais. Mais lelo oyo toke tozonga, parce que ntango tozotala bandeko bazosouffrir lokola na partie Est ya mboka nde totoloba wana, baza bacongolais. Olobi bien ke mosapi moko soki ezoki pota, ozotombaka, ekoyoka mpasi à travers motema. Et c'est pas avec un bâton magique qu'on doit transformer ces pays où chef de l'État ye moko akotravailler, parce que azali aussi nganga te, ayebi te moto aza malamu, moto ya mabe. Alors nini oyo esengeli réellement chef de l'État asala pour que tozwa baacteur ya malamu oyo kopermettre ke Congo ezala kimia mpe Congo ezala protégé na baterritoire national surtout? Oui, esengi na mwana mboka Félix Tshisekedi, Fatshi Béton, a essayé mpe ya kovoir ce qui se passe na Burkina Faso. Je vous donne un exemple: président burkinabé wana, ye asali pas même 5 ans na bomoni baexploit oyo ye asali. Parce que nous disons toujours que Congo eza monene. Oui, Congo eza monene, mais nous devons faire un effort ya koarriver ya essayer d'imiter un peu bato mosusu. Donc mwana mboka Félix Tshisekedi asala effort, aluka bato ya bien, atravaille na bango. Soki amoni ke atie motu moko ezosimba te, alongoli ye. C'est tout, c'est simple. Deux poids deux mesures nde yango moni ezosala kilo. Voilà, kolongola motu, mais à chaque instant tanto obi ke non, batie motu moko, parce que kolongola motu na 3 mois te. Eseka mpe kolanda aoza bato en rapport ya baexpertise oyo moto aza nango. Peut-être aujourd'hui babi ke non, Alain Dewa chef de Alain Dewa président de la République, c'est aussi possible, parce que koza président de la République ezaka félicité. Même nga Alain Dewa na capable mpe ya kopostuler comme pour la poste wana. Soki ke naza na chance wana, Nzambe apesi nga chance wana eke bavote mpe nga Alain Dewa, c'est possible na dirige mpe Congo oyo. Mais ntango nazozwa motu, nazozwa motu en rapport ya expertise oyo moto aza nango, atangi kelasi wapi, ebele ebele, malgré tokoma obanga na bakoma bauniversité, université soki de Swarabumi, université soki de Wilford, soki de nini, tout ça minene minene, mais expertise ya malonga bazokomemela biso na moko ezali te. Mais ota ozwi motu na cadre ya expertise oyo oyebi ke moto oyo CV na ye eza boye, eza boye, eza boye, mais arrivé après une année, baretombées eza toujours négatif. Omoko tozopasser accord batemps, mais bastratégie nini oyo chef d'État akoki kocréer mpe bolingo nini oyo Congolais akozwa soki bapesi ye poste, ayebake naza koservir mboka eno nazoservir libumu na ngai? Yango tozoloba eza manque d'amour, parce que soki mais bolingo na yango tozoka, bolingo nini tokozala nango? Parce que on a besoin ya changement ya Congo. Bolingo, c'est-à-dire il faut moto akóma na niveau ya kolinga moto ndenge ye moko amilinga. Tosala sikoyo nini? Parce que oyo tu tozozwaka bato mabe, oyo mabe, oyo mabe, tosala sikoyo nini? Tokaba mboka, tokabola mboka to totekisa mboka? Non, l'espoir fait vivre. Je pense que bafrançais balobaka: une minute avant la mort, c'est toujours la vie. Nous, en tant que serviteurs de Dieu, nous avons l'espoir que ce pays va changer. Nous avons l'espoir que Dieu va faire des miracles dans ce pays. Avec de quel acteur? Bon, le problème eza sikoyo, le problème eza ndenge nini? Le problème eza baacteur politique, surtout neti totya exemple ya badéputé, badéputé oyo biso tovota. Prenez l'exemple na Masina, parce que nga aza natif ya Tshangu. Très bien. Oyo tovota ya Masina, totindi bango na assemblée provinciale, bakei oyo ya Tshangu, parce que je prends Tshangu comme mon village, Masina comme ma ville. Là, je dis, je connais Masina et Masina me connaît. Mais tant totindi bino, apport nini boyeli biso? Parce que biso mono banatif ya Tshangu toza mabe. Nous avons vendu Tshangu. Nazopesaka exemple ya district oyo nga navandi. Tokotisa bandeke, un inconnu azalaka na Gombe. Bakombe kombe. Bakombe kombe aye, topesi ye bavoix. Basusu ya mboka botiki ba. Basusu ya mboka botiki, babonéglige parce que ils ont rien. Etango baye bazwi bavoix, bapumbwe, bazongi na Bagombe, bazongi na bamacampagne, na Babinza, tozomona bango te. Nde ozomona ezosala mpasi. Il faut avoir kopesa même voix, otala nani okopesa voix. Mais ata opesi motu voix, le problème eza ke moto ye moko, au fond de lui, l'homme abotami nanu bien. Naza koloba, mais natindi ekomisa motu mabe. Mais il y a deux gens babotama kaka motema mabe, mais aye na teni ya babrebis. Yo mpo koyeba te, omoni ke o politicien bien, opesi ye, mais alobi oki adétourner autant de millions. Omona bango bake na mikili, bazovanda, bazosala oyo bazosala. Mpo oyeba ke motu aza bien, eza pasi. Eza kaka Nzambe nde koyeba te. Alain Dewa azalaka boye, mais yo mpe so batio na poste wana, non, conscience no ifo esala. Conscience ya moto ifo esala. Eza likambo ya conscience, eza likambo ya conscience, parce que bakoyeba Alain Dewa okomi ministre lelo ya communication ya média, soki ozali ndoka motema mabe, pesa motema mabe nde kobima yango wana. Mpo oyeba motema mabe ya Congolais, pesa ye poste, pesa ye grade. Ok, merci beaucoup. Voilà, c'est Tolinga Congo. Docteur Willy azoloba bango très bien que bato mingi bakoma mabe. L'homme est né bon, mais nature nde ekomisa motu mabe. So botama motema mabe, ozalaka motema mabe. Tant tolobaka, voilà, bato mingi chef de l'État azopesa confiance, bazalaka bato mabe. C'est de même manière aussi population mpe, bato oyo population azopesa confiance bazalaka bato mabe. Nazwiki exemple yoka, tolobaki aza natif ya Tshangu, aza mwana Masina. Bato mingi oyo bana Tshangu bapesaki confiance ezali bato moko baza bakombe kombe. Donc c'est que erreur mpe ebandaki na kati ya base. Biso population toyebaka te nani oyo topesa confiance, parce que discours azopesa yo, ozosentir réellement azoconvaincre yo, organisa malamu. Mais ntango akomi kuna, awangani yo. 90 % ya bacongolais baza bato mabe. 90 % ya Congolais baza bato mabe. Mais or Congo ezosenga efe tongama na bacongolais. Sikoyo, que devrions-nous faire pour avoir maintenant 90 % ya bato malamu oyo bakochanger image ya Congo? Est-ce que il faut tovivre vraiment esprit moko ya dictature ya bala kopendre mutu ayibi, bazwi bapendre ye, ou toboyi kopendre mutu ayibi mpo bapesaki baposte moko na bainstitution ya mboka, oyo expose même ata na zoo, bosaleli ata cage nde basalelaka mokomboso cage? Oyebi ke voilà, Wilfried Ayeyo azalaki ministre ya économie, azalaki ministre tel, ayibaka mbongo ya l'État. Boke bosali ata cage mo na zoo, boexpose na zoo. Comment maintenant bana classe, chaque période ya bana classe comme ça, bana classe luka bakenda kovisite zoo, ndenge bana classe bakenda kovisite zoo, parce que voilà, oyebi ministre tel économie to ministre finance tel ayibaka mbongo, tala ye yo, bamoni ye, bakanga bafoto selfie na ye. Kokonda wana bokimisaka moto akufa, parce que motu mpo ayebake ntango ozwi poste na kati ya gouvernement to poste ya bainstitution ya mboka, ozala mpona kotravaille mpona bolingo ya Congo. Mais lelo oyo, le contraire. Pasteur, docteur Willy. Oui. Nayaka mpo bisingo mpe ozali natif ya Tshangu, ozali mwana Masina. Mais lelo oyo Tshangu, identité beaucoup plus ya bana Tshangu ezalaka zone moko rouge. Eza mpasi motu moko awuta lokola Gombe, abiki ateka parcelle na ye bien, abiki na Gombe, alongwe Gombe, asomba parcelle na Tshangu, exemple na Masina kaka ye olobi wana, aya kovanda. Abiki Masina eza beaucoup plus quartier, commune moko ya bakuluna, commune ya miyibi, commune ya bato moko baza na bavaleur mingimingi te. Mais or na histoire, so otali Tshangu, Tshangu abimisa bato ya mayele ya ndenge na ndenge, mpe kino lelo azobimisa bato ya mayele ya kitoko oyo bazodéfendre intérêt ya Congo oyo oyo. Mais c'est comme si Tshangu yango ezalaka abandonné. Qu'est-ce qui fait que me bino bobala Tshangu, bolingi Tshangu te? Et qu'est-ce qui fait que lelo na kati ya Tshangu lelo eza terrain moko zone rouge, lelo beaucoup plus kuluna, cambriolage, makambo mabe eza kokei na kati ya Tshangu? Apport ya ba politiciens vis à vis ya koluka ko changer image ya Tshangu ezalaka wapi? Apport meme ya ba hommes de Dieu pour changer image ya Tshangu ezalaka wapi? Yo etant que mwana Tshangu pe aussi mosali ya Nzambe malgre ozali aussi mopanzi sango na kati ya mboka oyo, apport nini bolukaka po bo changer image ya Tshangu to pe ya Masina commune ovandi pour que ezala Masina moko meilleur mutu akolula aya kovanda na kati ya Masina wana? Oui, merci beaucoup les journalistes Dewa. Je pense que balaye par rapport à ba sécurité nyonso tout oui, insécurité ya bien des personnes insécurité ya environnement yes. insécurité même ya ba ya mituka soki ba embouteillage trop na kati ya Tshangu pourquoi tout cela Donc, euh, apporte aux autres qu'on apporter, parce qu'en dehors d'être un, un Éphésiens 4, c'est-à-dire un serviteur de Dieu, dans un journaliste de profession. Voilà. Donc, là, dans la journaliste de profession, dans un fonctionnaire de l'État. C'est-à-dire, apport aux autres, mais premièrement, en venant dans le plateau, premier apport, c'est de porter dans le Nous avons quelque chose à dire, PPP Yokabiso. Tant yo yambi nga sans condition, apport no pe yango wana. Ngai j'étais menacé na route ya moka nautaki feti na Ndjili nazozonga nde ezala Ndjili eza pembeni ya okoti na mwa kati boye nabiki naleki kaka mwa terrasse nabimi kote ya baavenue moko ya independance nazoya mpo nabima na boulevard na biso bamenasaka na madame wana na route moka na 20 heures babimeli nga bamenance nga bakuluna bayaki 4 moko azwi akatisaka madame nakangi ye dieu a fait grâce ke tosalaka ata mwa sport yango ndambo nakangi nabotoli ye saki abimisa lichette abeti nga lichette na skive nalali lichette eleki nga boye bato baoganga et les gens me regardaient comme ça nga moko nazwi natindikaki ya madame akwei kuna nga na bango baye okima natikali na saki na mwa eloko ya mama ezalaki na kati ya saki ya mwa moke na garde leki na yo journaliste leki na biso sele mokoko amenasaki ye napesaka baexemple ouais, j'ai salué mon frère mon petit frère sele propre sele depuis Apsi télévision oui voilà. bamenasa ye na quartier 3 place oyo sele mokoko akola pasteur joyeux lubaki bamenase na mutangi là où se trouve son église lelo tozoloba bourgeois l'échangeur ya quartier 3 aza na kaka koloba beti ye masasi aya bomoi lisusu te donc tozoyeba te topesi kaka epa nzambe nzambe abikisa ye babuki ye makolo le bourgeois aza kuna aza na kaka kokolo non akufi te nous prions pour lui condition mabe ba condition mabe nous prions pour lui bana babeti ye masasi ya makolo ba criminel ba criminel c'est-à-dire insécurité ekoti makasi pourquoi parce que non ba policier oyo baza batindeli biso ba policier oyo baza formé te et ce sont des de, de, comment dirais-je ce sont des policiers oyo baye bamisusu bazwaka nano mbongo te eza kaka bavandi boye batali boye ah oyo nani ingrid oyo nani wilfred yaka peti nsima nano mwa eloko lobilobi abimi mais inspection générale de la police bayebi bango te bazwaka eloko te nde yango omoni bapolicier journalier oyo ye moko aluka akrede na komifutama commandant suisse eti ye moko azwi bango et le mal eza nini na insécurité il y a un groupe de gens les anti kuluna oyo basali bazolala libanda na direction ya saut de mouton na quartier de bana wana bakombo na bango ezali Jérémie na équipe na ye le BGR bazolala libanda bakutanaki na ngai baye olukanga na ndako grâce ya émission na yo balobi euh, docteur Willy toye tozolanda mingi tu parles trop sur euh, Tshangu et puis sur Masina balalaka libanda bana wana mais aucun député oyo biso tovota akutani na bana wana apesa bango ata eloko ya malili ya kozipa na butu bana baolala sans policier mais pourquoi pas bachef ya district ya Tshangu adote chaque place bana wana aza babase na bango un policier mini ya arme ya arme ya feu bana bazolala kaka bango moko pour sécuriser la population et leur bien yango wana omoni bana babetaki mbela epa na nga balobi docteur willy bazoteya bien te je connais masina lukela biso papa kas kasongo papa kas kasongo oyo azali moko ya baexcellence aza na parti politique na ye ezali bongo mca et azali président du mca mouvement congo en action et autorité de référence de la bonne gouvernance babi lukela biso 3k aya asunga ta biso donc baoyo baza sur place bazosala le reste la bazomonana te papa masina soki atala masina boza d'abord na honorable Jean Ngoivuzi aza mwana masina ya solo boza na ministre mosusu soki mpe Jackson Chimakinda soki mpe nini d'ailleurs kutu Jackson Chimakinda il a aussi des problèmes avec nous mbondekolo tolekisa baelema na ye ebele awa alingi kofuta biso salaire te mona bato mosusu kabe bana chango ozoboma chango tolekisi baelema Jackson Chimakinda tolekisi belema ne mibale na émission spéciale tosalela ye mpo afuta mbondekolo mbongo azonga kofuta mbondekolo mbongo te bato azoboma mbondekolo yabi te eza kaka chango ozwi Jackson Timakinda boza na ye wana. Insolvable, afutaka mbongo te, alinga kofuta bato mpe. D'ailleurs nayebi ke eza mpe difficile mpo na ye mpo aluka sunga bajeune wana pour ke apesa bango ata mwa lumière moke. Eza mpasi. Ozwi boza mo ebele, badéputé baza ebele na kati ya wana. Qu'est-ce qui fait que na bapasteur basala Nzambe mpe baza ebele na kati ya Masina? Qu'est-ce qui fait que na kati ya bino mo boluka te bodénoncer ne fût-ce que ata bana na baosala mabe wana? Olela place bolukaka kaka ke non, bolelaka libanda, mais kobanda nanu kotravailler en collaboration avec bachef de quartier, bachef de rue, bobala kodénonçaka bana wana pour ke bana wana ya kulunda, l'état tia bango maboko vraiment officiellement. C'est-à-dire, premier lo tokosala na ntango, plus précisément mpe na Masina, eza nano soki oyebi kuluna, premier il faut kodénoncer ye. Mais okodénoncer epai ya banani? Po policier mo azobanga kokanga na okuluna, c'est ça le problème. Ah bon? Oui, donc mutu kutu na butu azoloba nakuta ata na kuluna na nzela moko na bango, koyeba nga na koopesa mwa epakwa, bakotika nga par rapport akutana na policier boye na nzela. Bapolicier meme kaka bajournalier. Bajournalier. Ye bazoluka mifutama. Azomifutama na nzela. Arme ye pas profiter. Ye pas profiter, donc azolia na nsima arme na ye. Ozomona ngai nakokende boye ndenge nasalaki première pas, namemi bamwa sachet ya sucre, napesi bango mwa café, mais ngai naza limité, ngai naza na bamoyen makasi te. Nde nabi botika nasolola na 3 quarts, nasolola na excellence Kasongo Kalalo, ye nde aya atya bango mwa pas, parce que ngai naza limité. Bango baza baexcellence, baza bato basili makambo ebele, asalaka formation bacoupe couture ya fracas awa, makambo ebele basala. Omoni yango, moni bayebisi nga ndenge oke mission boye, ebetela biso mbela, en tout cas bougela biso 3 k, yebisa excellence toza na pasi, toza na libanda, toza na ni manteau, toza na libanda, toza na ni militaire moko ayela biso, na arme azalaka mopanzi na biso. Bazokutana na badégâts ebele, telema ebele. Alors bana na bazokutana nanga ntango nyonso, tunde nalobi namema yango auprès ya bato baleki nga, eprès bato baki komema yango ti eyokana ti na présidence, parce que ntango na koyebisa excellence Kasongo Kalalo, ye akomema yango epa ministre, ya kopumbwisa yango ti epa président, bakoyoka yango. Naye nde tozobeta ngonga boye na mbonda ekolo, mbonda ezobeta, bakotala yo. Bana poto bazobenga nga, bazobenga nga docteur Willy. Ya un papa aza na Bruxelles, José Kubalai, abengaki nga, alobi: "En tout cas, je tiens à vous féliciter, nazomona ndenge ozobundela secteur, mais nga naza limité, ezosenga bato batyanga poids mpo tosunga secteur." Et puis insécurité makasi ezoya makasi. Pourquoi? Toza na baembouteillage makasi. Saut de mouton basi ezo na ntango, eza saut de mouton te, eza pont, eza pont ya baterrasse, eza saut de mouton te. Bakende na Lagos. Soki wana ezali saut de mouton te, ezali ya chambre, eza saut de mouton te. Saut onini omona eza saut de mouton? Eza saut de mouton te, papa. Nyonso te eza basaut de mouton te. C'est-à-dire, saut de mouton, quand on dit saut de mouton, normalement il faut banda omoni na Pascal awa, ndenge tobandi na entrée ya Mokali, saut de mouton efale banda bandaki okita ti na pont Matete. Bakende na baLagos, bavisite oyo bango basali, eza bapont ya bamai ya baterrasse, eza bapont, parce que embouteillage eza lisusu. Bazongisa train, bazongisa train na rail, parce que rail nyonso bazobima ti na boulevard. Mais c'est comme si déjà batravaux se bandaki déjà, ezokende, c'est batravaux eza koévoluer malamu ou bien? Il y a eu des destructions esalemi bakote ya barail kuna. Il y a les gens qui nous ont appelé pour nous dire que non, papa Moneko, le côté babuki biso bandako, biso tosoba mapango na biso légalement, toza mikala kaka l'état wana, kaka nde atekelaki bango mapango wana. Problème toza nango. Kaka wana l'état wana lisusu abali lisusu kobuka mapango wana. Donc l'état lisusu ka moyini ya bana mboka. Mais est ce que bisala ezosalema vraiment? Bon, tokolandela yango so nsima mikolo, mais ezobeta kaka mbela ke mbonda ezobetama ntongo nyonso. Tu nazolobela yango même na page magazine na nga, Esprit Kinois Télévision. Tosala effort, papa. Pourquoi pas pembeni ya fleuve tokosala autoroute? Pourquoi pas? Voilà, merci beaucoup. Je crois très bien, Wilfried Samba, to Benjamin Kilunga. Boluka boko banana côté ya rail kuna pour que totala soki encore ba travaux wana ya ba rail ya train mimi kota mapela, je crois. So ezali ko tambola malamu ou po toyebi ke makambo ya Congo ebandaka malamu mais ekóma na suka te. Voilà. Nata sikoyo bandeko na nga ba bilenge. Tomartelaka beaucoup plus, tolobaka ke na âge ya 15 ans, âge ya 20 ans, oza courage osima machette wana. Nga na âge ya 20 ans, na ba âge ya 22 ans, la mère des champion du Congo na boxe. Na mboka nga Alain Dewa. Na âge ya 20 ans, bao bayebi nga Alain Dewa, le meilleur champion du Congo na boxe. Et non na machette. Okoma na âge moko boye, okoma parent, okozala responsable, okoka soki osima machette te. Lelo oyo so botali majorité mingi bapoliticien, bahomme de Dieu bakomisi jeunesse bamarchepied na bango. C'est comme si soki moto akomi politicien, akomi kocréer babase na ye oyo akosobela bango bamachette mpo badefendaka bavaleur na ye. So bayebi ke Wilfried Samba lokola akumisaka député tel X et que docteur Willy akumisaka député X, il suffit que docteur Willy a touché député wana, député akotinda ba jeunes mpo bokende komenacer ba machette. Au moment où biso mbonde ekolo tozosensibiliser jeunesse ayeba ke il faudrait au moins, ne faut pas perdre le temps ya kosimaka machette, mais luka beaucoup plus ya koyekola métier moko boye ekopermettre lobi na ndenge chef de l'État à travers gouvernement bazobunda pour ke misala ekóma na mboka oyo, baretrouve yo oyebi ata électricité, oyebi ata mécanique. Même ministère ya baformation professionnelle, biso toprêche mpo na bino. Ministère oyo esibi jeunesse na nouvelle citoyenneté, biso toprêche mpo na bino, mais toganyaka ata 100 franc te. Bopesaka biso na baministère wana pour que tozalaka ata temps kofutaka bambongo bachaîne oyo bozopesa so eloko te, tosango gratuitement. Mais comment est-ce que tokochange image ya mboka autant que jeunesse oyo ezali Kongo ya lobi bozwi na conscience te? Bilenge, faut koyeba ke il ne faut pas politicien oyo bino moko bovote, oyo bino moko botidi, oyo esengeli azala mowumbu na bino, mais akóma konyata bino mpona ba 5 000 francs, mpona ba 10 000 francs. Baquartier oyo tozali kovanda, l'État congolais à travers Jacquemain Chabani oyo azali ministre national VPM ya intérieur, mais luka orenforcer effectif ya bapolicier na bacommune, na baquartier, na baprovince, pour que population avivre malamu. Mais lelo oyo population aza incapable ya kozwa kimia. Eza baquartier to bacommune mosusu, so okoti, osombi kaka télévision ya pamba, bakoteli na butu. Télévision ya plasma oyo ekoyi ba 80 $, bakoteli na butu. Ozosala déménagement, okende na quartier mobe, komonaka nde bamoni oza koya, bazotala dia biloko nini ozwa nango ya malamu pour ke na butu bakotela yo. Na baquartier mosusu, bamoni ke lelo chaque jour epai okalingaka maki, bakokotela yo. La police aza incapable ya koassumer baresponsabilité na ye. Mais komona un individu azotambola na 15 20 policier bakengelaka ye, misusu bazokengela bana na ye, misusu bakengela madame na ye na nzela wenze esika akendaka, misusu bazotambola ye na cortège, mais société ezosala même ata deux policier pamba oyo bakokengela quartier to mpe commune mobimba. Jacques Chabani, toloba nini? Ministre intérieur Chéri Titenge, j'espère, incapable même ya kokita na baquartier pour que bapesa sécurité bana mpe population. Bachef de rue bakomi incapable ya kodénoncer. Bayebi bakodénoncer te. Ndenge mwana mboka azoloba awa, bakodénoncer wapi? Oke dénoncer ke bapolicier wana, ye moko azalaka mpe atravaille mpe en collaboration avec bakuluna na bakuluna na, parce que ye moko policier bafutaka ye te, abikali ya nsima bakuluna wana. Mais que devrions-nous faire pour que toluka bena tokata hémorragie oyo ya bainsécurité bakuluna? Pasteur, mosali na Nzambe, opanzi sango, parce que kopanza sango mpe tozosaka, toprêcher bonne nouvelle. Est ce que bino basali ya Nzambe boapportaka mpe vraiment un plus na matière na bino pour que bilenge bayeba ke oyo bazosalela eza mabe, baluka kosala bolamu ya Kongo? Oui, toza ndambo, toza koapporter. Par exemple, nga moko yoka nano nkombo ya église napesa, napesa te ke nkombo ya église Shalom, nkombo ya église Rivière de Jérusalem. Non, napesa La Robe de la Mariée. Bokoma bakombo mpe ya kobangisa bato, La Robe de la Mariée. La Robe de la Mariée, parce que moi, je suis un docteur de la parole, naa prophète te. Naza na mpona kotangisa bato, kotangisa bato makambo ya Nzambe. C'est-à-dire La Robe de la Mariée, qui signifie le changement d'identité, oyo eza na Lunda, numéro 28, quartier 3, Masina. C'est-à-dire quoi? Nalingi nanu moto achange identité na ye, parce que Bible ezobana biso boye: si quelqu'un vient à moi, il est devenu une nouvelle créature et les choses anciennes sont passées. C'est-à-dire toannonsaka bato ke ndeko, ndenge oyeba, etika mobulu. Eza kaka mobulu ya kosimba lisheti te. Tika kindumba, tika koenvier, mambo eza tellement ebele. Tika mpe kodétourner. Tika kodétourner, surtout likambo ya détournement oyo mes étroit azotelemela yango, azotelemela kasi Kasongo, excellence Kalalo azotelemela likambo ya détournement. Tika kodétourner, tika kolinga basi ya bato, parce que y a des gens avandi boye, ye boome kaka motu moko kimia, me ye alandaka kaka bafemme mariée. Yo mpe mwasi oyo obala, ntango otiki mobali oki epa moto mosusu wana, osali nini? Donc détournement eza na ba tellement baforme ebele. Ngai navandisaka bajeune, nakeyebisaka bajeune boye: Soki otangi na 2 Thessaloniciens 3 alinéa 10, l'apôtre bazo déclarer, l'apôtre Paul azoloba si quelqu'un ne veut pas travailler, qu'il ne mange pas non plus. Aye kosukisa na suka abi ce que je regrette pour vous, vous vous êtes donné dans des futilités. C'est ça. 5 ans yo ovandi oyebi métier moko te, oyebi ni kobeta ta pa oyo osala brique, oyebi ni kosala ta kiti to mesa, oyebi métier te, oyebi ta koconduire te. Yebisanga, 5 ans, 10 ans plus tard, okóma nani? Babengo parent, mais oyebi métier te. Ata gouvernement changé, yo osala nini? Okosala nini? Même gouvernement, prenons l'exemple que président Fatshi akei, tozwi président mosusu akoti, yo okosala nini? Parce que oza utilité na société. Donc mes frères et sœurs oyo bozolanda ngai, docteur Willy, bosala nyonso bo apprendre un métier, ekozala bien mpo na bino. Olobi ekozala meilleur, ata biso tomoni yango te, mais bana ya bana na biso basepela na mboka RDC. Voilà, merci beaucoup. Il faudrait tosala tout meilleur ezala na mboka oyo, puisque ata biso tozwi yango te, bana so babénéficie yango. Ezali aussi en rapport, tozomona loka barail ya train oyo alobaka, barail ya train tomona ezali yo nanga tosali yango te. Bapapa na biso bakoko basala yango na ntango ya babelge, biso bakatalaka bamaboko, mais lelo oyo biso tobénéficie yango. Ozwi lokola babala misusu, naloba lokola balabala, lokola so okei kaka nécropole wana, babala babandi prince ebandi wana ti na kinga kati. Joseph Kabila asalaka wana époque azalaka président de la République. Lelo aza so mokonzi te. Alors bandeko baza juste zingazinga bazobénéficie balabala wana. Toluka beaucoup plus kotonga. Mais est ce que réellement lelo oyo bahomme de Dieu mpe nazikaki papa no pasteur? Oui. Est ce que bozwaka mpe temps ya komema baformation epai ya bana wana? Ozwi boyi, bon, na quartier na ngai bana baza peut-être 10 20 heures, namoni baza bakuluna, nazwa bango na forme bango, bakoma mpe ici même na bamécanique, même na bachauffeur mécanicien, na baélectricité, bamétier ebele ebele. En plus toyebaka bahomme de Dieu mingi à l'époque babandaki kokende epai ya bato ya bato basala lokola misala, lokola bapa bapoliticien, mpona komema kopesa message. Mais lelo oyo tosali constat, c'est comme si bino bahomme de Dieu mingi bakomokende mpa bapoliticien mpona kobeta bamatolo et non mpona kopesa message. Pourquoi différence ya Nzambe wana ya kala na Nzambe ya lelo? Eza des questions. Boformaka bana oyo koloba métier mpe, deuxièmement, est ce que bokendeka mpo bapoliticien mpona kopesa message ya Nzambe ya solo ou bokendeka mpona kobeta bamatolo? Oui, merci beaucoup. Pour la première question, papa Achanga Mafuta, le pasteur a consacré, il s'appelle le missionnaire Nicolas Aloma. Okoki korenverse Aza, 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 na, oui, aza na boulangerie moko boye a créa. Moi, na nga misato, Willy Chic, autour diplôme. Au moment où je vous parle, bazo former comment osala ba gâteau. Ba former la boulangerie, baforme na bapâtisserie, ayeba ndeni basala bagâteau, kobeta pâte. Nauti kuna lelo na Kingasani, otende baforme e nazwi quelque enfant ya balabala na moko ya église, natindi bango baza kuna. Malgré ngam na créé entreprise te, mais natindi bango baza kuna, une affaire à quatre baza kuna oyo baotravaille. E nde toza boye, nalekaki kaka na chaîne na yo oyo oyo nalobaka quartier, toza kotinda bana baya koyokola bamake-up. Toza na Serge Jojo, toza na Beni Coiffure oyo bakoapprendre bango comment baplantaka, comment basalaka bamodèle, comment basala bamake-up. Wana ezali na charge na biso moko. E toza na frère moko na église oyo tobimisi. Frère wana lelo aza chauffeur, komoni Gradi Lubowa oyo abimi. Toza na frère moko, komona ye Nathan Lubowa, ye totindi ayokola musique. Lelo oyo olobilobi akoma arrangeur de son, akomi na bastudio, oke na studio boye, ye nazo ranger le son. Donc tozoforme bato na niveau na biso, mais toza na bamoyen moke parce que l'église a Tomekala kogénéraliser yango siko. Est ce que bapasteur bosala bakombo minene mioka, archibishop, évêque, général, Non, non, non. ebele ebele? Par là, moi, je salue l'église catholique par rapport na biso église de réveil. Je salue l'église catholique, l'église kimbanguiste. Je salue l'église catholique kimbanguiste. Oui, parce que bango batoloba makambo ya face. Baekole, soki natanga te na baekole ya mbila oyo oyo, c'est grâce à l'église catholique. Basaint Kibuka, basaint Gabriel na Yolo na, c'est grâce à l'église catholique. Tout ça. Voilà. Voilà. Babondeko, hein, c'est grâce à l'église catholique. Donc nabeti l'église catholique maboko. Totika kofinga bango, eza morgue te, eza morgue te, c'est une église, c'est une église, eza église en Nzambe. Formation vraiment ya moto ezali wana. Oui, en tout cas j'ai béni, j'ai béni même baprêtre nyonso. Na profité mpe kopesa sango moko, grand frère nanga, troisième de la famille, aza sango, père Évariste Kabemba Vuki na congrégation joséphite oyo aza na mboka ya Bruxelles, napesi ye mbote. Et puis bapasteur mingi baya bahypocrite. Il babénéficie mbongo, bazwi baoffrande, baaction de grâce, baza, ils ont, bakomi bamillionnaire. Mais okomona bapasteur batonga école te, bacentre de formation eza te. Même ata ferme mo babi ke eza te, papa. Mpo na ye, ye mbongo na ye ezali asala baaffaire privé, asala baaffaire ne privé. Ozomona asomba bamapango, mais mpona koaider société, kotia église eza te. Le mal na bango, bazwa kaka basali oyo no prier sans cesse, akokanga bana bato na église, lundi prière, mardi prière, jeudi prière. Bana bazopema te, oprier sans cesse, non. Soki omoni baza koétouffe na église, sors de cette église. Quand est-ce que tu seras un homme? Quand est-ce que osala vie na yo? Bima si ça ne marche pas. Voilà, tobengaka beaucoup plus na basali ya Nzambe na bapoliticien. Biso monekolo tointerpellaka bino beaucoup plus. Tant toloba, tolinga bolingo ya Congo, tolinga yango na misala, tolinga yango na maloba te, na badiscours ebele ebele te. Il faudrait koyeba ke bandeko oyo bavotaka bino, bozelaka te kaka mpo bakufa mpo bokundaka bango. Bandeko oyo baza nzingazinga na bino, bozelaka kaka te bakufa mpo bosombela bango bacercueil, bosala bamatanga moko ya luxe. Bokóma mpe na baesprit, bapasteur, basali ya Nzambe to mpe bapoliticien. Ozwi même ata 50 bilenge ya basi na mibali, bomemi bango na bacentre de formation. Bi ah, lokola nga azwi 5 ans, bopesi nga 5 ans, nakei lokola, parce que toza bandor, toza babantu. Biso mingi ezalaka baaction malgré toyebi ke député atongaka pont te, pasteur mpe kokaba eza nango obligatoire te. Mais soza na bolingo ya Congo, mais etali quand même mboka oyo tovivre, tovivre pendant beaucoup de basiècle eleki, donc badécennie ezoleka kaka, tokeka na bapasi oyo. Esengeli toluka nde tokobongisa Congo. Alobi kamata même ata 50 personnes, oyebi ke na 50 personnes, bilenge oyo bazali, oyo basi to mibali, mpona koluka lobi toza Congo ya malamu, oyo bakozwa mpenza relève ya malamu. Tika toforme, tobimisa ata bamécanicien, tobimisa baagronome, tobimisa baélectricien à travers bacentre de formation eza ebele kati ya mboka oyo. Neti Mondo Ekolo atia bino centre de formation média indépendant ezali wana, toforme ba cameraman balingi bayekola prise de vue, toforme bangasala bamonteur, bamontage, bamonteur vidéo, mpo toforme bajournaliste. Bato bapesa formation ezali ngai te, eza baprofessionnel, baprofesseur qualifié, baprofesseur qualifié ya communication. Dans 3 mois eza possible okoma un journaliste. To na spot publicitaire ya centre de formation média indépendant et on revient juste après ce plateau. C'est parti, la régie. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou que qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après. Le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous sommes les centres de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 83 053 97 27 ou au plus 243 89 81 81 097. Je répète, au plus 243 83 053 97 27 ou au plus 243 89 81 81 097. De retour sur ce plateau exceptionnel, toba comment est-ce que tu changer image ya Congo tout le monde. À l'époque, dans la Bible, moto mbongo, moto abozwi, moto mbongo, moto abozwi ayepa Yezu, ayebisi Yezu: "Nasala ndenge nini mpona bika? Nasala ndenge nini mpona hériter royaume ya likolo?" Yezu ayebisi ye boye, bokati teke toyebaka Bible te. Yezu ayebisi ye boye, abi: "Kamata bomengo na yo, kende kokabola yango na babola." Yezu nde ayebisi ye. Yezu alobi na ye te ke kamata bomengo na yo, yelanga ngo ngai nakabela yango babola. Non, alobi na ye te ke zwa bomengo na yo, yelango ngai mpo totonga yango église. Non, ayebisi te ke non, zwa bomengo na yo, yelango nga mpo ngai nakende kokabola bandeko mosusu. Non, Yesu ayebisi, abi: "Kamata bomengo na yo, kabela yango babola." Mais pasteur nini to mosali nini ya Nzambe lelo oyo na kati ya Congo, oyo Adolphe Muzitu, oyo Sama Lukonde, oyo Vital Kamerhe, oyo Félix Tshisekedi Tshilombo, akoki kotuna yabi: "Nasala ndenge nini mpo nabikisama?" Mpe ayebisa mokonzi to député moko boye ke Kamata bomengo na yo, kende kokabola yango na babola. Pasteur nini akoki kosala yango na mokili ya lelo oyo atombola mosapi? Soki ozali, benga nga na numero wana, nandima yo. Mais nalobi ke aza te na mboka Congo. Aza te na mboka au Congo. Pour vous dire que ba pasteurs mingi bakendeke mpe ba politiciens au lieu bazwa Nzambe ya kala ya Bible oyo totangaka elaki mosala Nzambe okende pa politicien mpona ko annoncer ye message moko ke voilà seta oyo ekoya ekozala seta ya pasi esengeli seta oyo biloko tozolona tobomba pour que la seta ya pasi tozala na souffrance te. Atourne azongi na ye. Mais pasteur lelo oyo akende pa moto ya politiki mpo abeta matolo mpo azwa mbongo que soit disant seme totonga église ya monene. Ba église mpe botonga ba livre parcellaire wana eza kombo église te, eza kombo ya basi na bino, kombo ya bana na bino. Lelo bi moto alongoli na église azali te, soki okufi mwana to remplacer, soki bato batie tembe mwana mwana babeka bana église wana eza parcelle ya bino ya libota. Mais quand est-ce que tokozwa bolingo ya kotonga Congo oyo si, si réellement que tozobanga meme Nzambe mozalisa likolo na se te, bolingo ya Nzambe eza te. Yango natunaka na bake pourquoi diable Satan oyo aza na Europe a motema malamu, aza na douceur, diable oyo aza na Amérique aza na douceur, mais diable yango soki akomi na Congo akoma motema mabe. Pasteur, mosali ya Nzambe opanzi sango, journaliste lokola nga Alain Dewa oyo yango tala caméra wana na kati kuna basala Nzambe bazali na kati kuna, ba politiciens bazali. Message nini oyo okoki kopesa bango pour que toluka to changer image ya Congo? Parce que ntango tozo détecter, tozo dénoncer ba mabe, faut tozala mpe na analyse moko ya suka mayele nini tokoki kopesa pour que to changer image ya Congo oyo. Nalingi otala caméra, nalingi otala na d'abord primo basali ya Nzambe, deuxièmement ba politiciens, mpe troisièmement oyo kosukisa epai ya ba population oyo tozali kokamba. Po biso oyo balandi oyo toza kati ya population, population bazolela passe ya courant, ba population bazolela torture ezomata na wenze. Message nini okoki kolancer na trois formes ya bato oyo natangisi yo wana? Oui, merci. Oza temps na yo vraiment. Première, je commence par les serviteurs de Dieu. On a bien les Éphésiens 4 11. Au moi-même, je fais aussi partie. Je dirais ceci, très chers collègues, très chers serviteurs, très chers Éphésiens 4 11, je pense que nous sommes appelés dans le ministère, nous ne sommes pas appelés dans le ministère seulement pour Alléluia, Alléluia, Alléluia. Non, nous sommes aussi appelés dans le ministère pour nous aider. C'est-à-dire, il y a un groupe de serviteurs de Dieu oyo omona bango bazalobaki ngai pasteur nakoki kopesa yo mbongo te, soki nga pasteur napesi yo mbongo eza mpona nalakeli yo mabe. Tu vois ce genre de choses que baserviteur mosusu baye nango yango, omoni likambo wana ezomemi bokabwani katikati ya etonga e système ya kozala kaka keke soki papa akufi mwana remplacer. Non, eza na bana mosusu oyo qui ne sont pas appelés, mais il y a d'autres enfants oyo baza mpenza baappelé, baélu de Dieu, baza mpenza appelé. Akumba vision papa, kumbela idéologie ya papa. Neti nga naza boye na église, nazokamba mwana nga aza nsima na nga te, na nsima na nga okomona Ivaza, okomona mama. Majorité ozomona Sikatenda, Basilowe kuna ozomona. Jonathan. Omona baeglise eza ebele, okela babima, okela bakimbangiste, tout cela eza kaka bana kaka bahiérarchie wana. Comme c'est église comme cop, église eza cop te, eya mosala moko ya pasi oyo Bible elobi ete bozala ebele te na mosala oyo parce que vous serez jugé sévèrement. La mpona baserviteur de Dieu, tozwa mitema malamu, toyeba koaider bafidèle na biso. Kozwa kaka action de grâce, dîme, otongaka ndako te, ozomela kaka mama jeep te, otambolaka na babelle voiture te. Aide église, tala église, basœur nini aza konyokwama, tinda basœur bazwa formation oyo baza mpe bamayele, tinda bango na université lokola ndenge pasteur mona Njila asalaki. Philippe Mabinga azwi bafrère oyo baza wana, atindi bango na INPP. Kozwa bino badélinquant, otransforme bango. C'est possible. C'est ça. C'est-à-dire quoi, baserviteur de tokima bakuluna te, même moto abetaka mwa lopipi na ye, non, eza makambo na ye. Approche bato wana, tozala lokola apôtre Paul alobaki: nga mpona koenseigner bato, mpona koapproche pour annoncer la bonne nouvelle, nami comme lokola nga moko nazali païen, mais or je ne suis pas là. Nakoti kazati ya bapaïen mpo nabenda bango baya bapeti ya kuluna ya quartier. Benga bango, sala mwa association moko boye, commence bango kopesa bango bapeti, boza bien, bomela ata nanu mwa jus, bomela, tokutana na église, tosala mwa réunion. Vous êtes des jeunes, bakochange mpe baolinga yo. Donc wana ce concerne d'abord le serviteur de Dieu. Eloko moko obetaki sete, olobaki ke baserviteur de Dieu bakomi kokende auprès ya bapoliticien. Ole bapoliticien baya vers bango, bakomoke beaucoup plus pas bapoliticien. Ole bakee mpe na cadre ya message, mais message te, me akei na cadre ya matolo. Parce que ozomona bango bayaki makambo ya Nzambe kwa mokope, bazwi nkombo ya Jésus epesa bango mbongo, nkombo ya Jésus etombola bango. Yango nazongi na koloba toujours ke neti nga par exemple, naye obeta porte ya Excellence Kat Kasongo Kalalo. Nabeti porte na ye pourquoi? Parce que azali président ya MCA, Mouvement Congo ozomona en avant, Mouvement Congo en avant, MCA en sigle. Nabeti porte ke autorité de référence et de bonne gouvernance, mutu moko alingi nanu makambo ya koyiba bambongo te. Naye kobeta porte epa 3 cas, pourquoi? Aya tosunga bajeune. Vous comprenez? Donc porte na nga eza ya bien, namemeli ye message moko boye: oui, on va vous soutenir. Donc serviteur de Dieu nyonso tout aza na opposition to aza na majorité, c'est-à-dire ntango oke kovote, soki ovote président Tshisekedi, oza moto ya président, oza moto ya majorité. Soki opose par exemple nani opposant na biso, nani, Martin Fayulu to oyo ya Lubumbashi, directement oza mutu ya opposition. Mais toyei kobimisa kazaka auprès ya population te, mais toza mpe na baparti tosepelaka. Yango tozoba nga asepela na Martin Fayulu mingi, soki asepela na président, eza mutu, eza baambition ya mutu. Toyei kolata poso ya politike moko te, obimisa na miso ya bato. Toza bato oyo toza bahéros dans l'ombre, mais toza bato oyo tosepelaka na bango tant que humain. Très bien. Ozomona, c'est un peu ça. Na bapoliticien, totika kodétourner mbongo ya mboka. Bozala na mawa ya population. Population souffre. Ntango batie yo place wana, bien aimé, bapesi yo mwa mbongo moko, ozwi poste, ebele bazwi na bamakaso, na badrap pembe, na basoso, basacrifice. Yango omoni nde na kati. Voilà, tout ça po ebele. Papa nazala mwa rouge, nazala mwa ngari wana, papa na nsima. Mibali te, ozomoni ebe mobali, mais na puzo jupe, ozomoni obenge papa, mais kuna abengaka ye mama, abengaka ye tantine. Pourquoi? Vie appréciée eza na ntina te. Nzambe alobi: "Je connais les projets que j'ai formés pour vous, sont le projet de bonheur et non de malheur." Donc chacun de nous, Nzambe asi apambola yo. Koloba te naza koluka Dieu te. Dieu a tout fait, Dieu a tout créé. Yo nde créé eloko moko, osala, azala na bolingo, parce que Jésus alobaki: "Il est avantageux que je m'en aille, mais je ne vous laisserai pas comme de brebis abandonnées." Abi, je vous laisse l'amour, je vous donne l'amour. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Wow! Bolingo ya Congo, par là je salue aussi ambassadeur business, ambassadeur business Guilain Soukou, Guilain Soukou depuis marché ya Liberté, azotekisa basaki epai bato oyo balinga basomba basaki, baprix moko non concurrentiel, baprix moko ya kitoko. To ozalaka outil na ba intérieur, oza besoin osomba basaki, baprix moko ekopermettre ogagner beaucoup plus, kima mbangu na marché Liberté, na pavillon 4, table numéro 9, je crois. Tuna ambassadeur Guilain business. Sokomi wana, okozwa mpenza bino baprix mwa malamu. Soki oye même na niveau ya Pascal na ngamba Masina, juste na saute mouton, otonika ambassadeur business Guilain Suku, bakoyamba avec impact na idéologie. Tosalue aussi Zege Mambu, Zege Mambu ye mpe kuna kati ya marché Liberté. En tout cas baza bandeko oyo bazosunga bacongolais na ndenge mabe. Tosenga aussi implication ya bino bandeko, bokota pour que toluka vraiment, toluka koformer beaucoup plus bajeune de manière ke bachanger ba mentalité, toluka koka lobi ezala meilleur. Bozolanda biso aussi partout kuna na province ya Kwango à travers radio Lecoq oyo eza na Kenge, mpe bamboka ezali zingazinga ya Kenge wana. Bobenga biso na 090 37 48 303, 090 37 48 303, to mpe 089 81 81 097, 089 81 81 097. Bokozwa mbunda ya ekolo mpe bokotinda bamessage ya bino, tokotanga yango to mpe tokoloba yango. Et surtout beaucoup plus toloba na likambo oyo etali koluka kochanger image ya République démocratique du Congo à partir ya bacomportement to mpe ya bizaleli na biso bapoliticien. Esengeli boyeba ke bozali vraiment baacteur majeur oyo kopermettre ke image ya Congo echanger. Bozwa bilenge te, bokobisa bango bamarche mpe na bino te likolo ya bapolo, likolo ya basoso to mpe likolo ya ba 5000 francs. Esengeli beaucoup plus kozwa mpe bilenge, boforme bango pour ke loyi bazala utile ya société. Toloba yango très bien ke yo elenge, yeba, tant que ozali nanu elenge na ngonga oyo, oyebi ata métier moko te, otangi mpe kelasi te, oyebi ata métier moko te, otangi mpe kelasi te, mibengaka esika ozali, yeba kozalaka vagabond. Oza vagabond. Même si lelo oyo bachange image ya Congo, baentreprise eye ala kati ya Congo, obenganga Alain nde waka chef na yo, nazalaka chef na yo. Obengaka Wilfried Tsamba chef na yo, obengaka Benjamin Kilunga chef na yo parce que bango bayebi mwa ba métier oyo baza nango. Wilfried Tsamba to Benjamin Kilunga akotela ndako ya ministre mpo esala image. So abengi mbonde kolo boya bosala émission na chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo. Tango tozokende Wilfried Tsamba osimba caméra, apesa chef de l'État mbote. Ebongo yo osala mosala nini? Peintre akota meme na ndako ya Yesu Kristo mpo ake kopakola couleur atia langi. Électricien okota meme na ndako ya premier ministre parce que aza na besoin abongisele courant eza malamu te, basele électricité na ndako na ye. Charpentier oyokuta meme na ministre parce que aza besoin atonga ndako. Maçon chef de l'État azala besoin puisque otonga chantier na ye. Oza mécanicien, docteur Willy bazoteya bien te, akozala besoin pour que obongisa moteur nde babouge esala bien te. Mais olingi koyekola ata métier moko te, sikoyo ozopense à quoi l'avenir na yo ndeko na nga mobali. Machette oyo osimbi, tala ba grand frère na yo bavele babanda machette bazala bayanke kala lelo oyo. Aza vieux na ngai bakoma loka petit na ngai. Eh, aza aza vieux na ngai bakoma loka petit na ngai parce que azosala azovivre kimandicité. Amona nga nzela ah sauver nga na ba vieux na biso biso lelo aza vieux na ngai mais le matama ekweyi ye likolo ya kobibwaka bwaka balotoko oyo ezanga ntina azomela yango na nzala ba whisky oyo batikela biso ya balimete awa bazomela yango na divagation aza mosala osala te. Docteur Willy, oui, okomi vraiment na suka. Nalingi otala mboka na yo beaucoup plus fief na yo Tshangu oyo bato bazwa yango mingi lokola ezalaka Tshangu ya bakuluna, Tshangu ya miyibi, suite ke ba comportement ya bato ya mabe nde ebebisi valeur ya ba Tshangu. Moto aza kobanga akevanda na quartier 2, akevanda na quartier 3, akevanda na quartier 1, akevanda na Ndjili, akevanda na Kikole parce que ayebi ke ezali terrain ya bakuluna. Or eza kaka mwa ba groupe ya bato moko boye nde basali kobebisa ba image wana. Alors tala bango na caméra wana, nalingi opesa dernier conseil obalela oyo tokoki koloba pour que to conclure émission oyo de manière que to changer image ya République démocratique du Congo à travers nos communes. Oui, merci beaucoup. En tant que docteur Willy, je connais Masina, Masina me connaît. Parce que Kolo, je connais le Congo, c'est Congo yebi. Donc il faut eloko, je connais Alain Dewa. Est-ce que Alain Dewa ayebi kombo na Okoyeba na komona eza différent. Ate po monaka gawa bakenda namonaka lokola omonaka docteur Willy Bila yebi oyebi ye te omonaka ye. Omonaka ndenga. Omonaka Mais moi ye. je connais Masina, Ah. Masina me connaît. Très bien. Donc par là je vais dire ceci. Omoni Bible eloba na biso que parents, si tu frappes ton fils avec la verge, il ne mourra point. Bible. C'est-à-dire toi na moi fimbu. Fimbu. Fimbu c'est éducation. Ko serrer Yango tokolaka mpe nango. Fimbu, tokolaka Voilà, nango. tokolaka nango. Bapapa baza Donc, excuse, bazala omona azwi singa machine hein, atia Voilà, likolo ya abeti vitrine. yango boye, yo moko ozo- Tosalika erreur moko boye. ozobanga te Oyebi ke tu as fimbu wana, peur, eza ya eh. ngai. Mais tant que fimbu eza te, yango omoni détournement na mboka ezosala makasi. Tant que fimbu eza te, omoni moto mosusu ata azali serviteur de Dieu te, aye par coop. Akota na embrayement. Comme église ekomi partout. Et partout, Cinq, c'est-à-dire na mwa tronçon moke mwa 5 6 églises. Yango moi toza na ba Ekoma loin, corporate. tokoma na ba toza na ba loin de l'Éternel, na ba loin de l'Éternel. Donc moi je dirais ceci, nakosenga na bakonzi ya Tshangu ba former force d'autodéfense populaire. Bazwa équipe moko par exemple bana oyo oyo bazosala anti-kuluna oyo. Soki bakambi bazwi bango nyonso to ba former bango. Bapesi bango formation. Ba créer bango structure moko et que Ndenge tozalaka na chaque FAP. du mois, ndenge tozali na FAP sera musée. Ya musée, FAP. Ya musée, musée. Ozomona. Donc soki to ba former bango, bapesi bango bénéfice bazwa ata un tout petit rien na fin du mois. Bana basala mosala parce que il travaille plus que le policier. Policier alali na ndaku mais alali libanda. Yango wana omoni aza koyebisa bana mboka, en tout cas tosala effort, tolinga mboka na biso parce que lobi ekozala meilleur. Po Bible elobi na Luc 14 ete 14 alinéa 14, tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai. Et nous, nous avons la foi. Car la foi est une ferme assurance. Voilà. Les choses dont on espérer, en étant sûr que mboko eko changer. Ata biso tomoni yango boye te, mais bana na bana na bakoko na biso ba bénéficier yango. Yango on a profité pour na saluer na yo lisusu. Merci. Zala micro là yo. Bimisa micro là au pasteur. Bimisa pe micro là yo. Ah, Oh totelema là là là. totelema nga na yo. Ah. Pasteur Willy bazoteya bien te le docteur. Bakoteyaka bien te. Comment kosaluer na bango makiona. Oza kosaluer bango lobani. Oui, na saluer bino mbonda ekolo, na saluer en particulier nyonso ozali kosala koyamba nga. En tout cas Nzambe alola apambola yo, atindela bato bako soutenir yo. Obandi boye na page magazine, pourquoi pas lobi koma na chaîne na yo moko. Mpe na profite kopesa 3K mbote, Excellence Kas Kasongo ya MCA oyo aza kolanda biso, mpe na ba papa Dieudonné na equipe na ye mobimba, parti politique na ye Mouvement Congo en action, en avant plutôt, bazolanda biso makasi. Et puis na saluer couple Arthur Tango na niveau ya États-Unis d'Amérique na Brigitte Buluku azali grande sœur na nga. Vous êtes maman ba star oyo oyambaka bana Eunice and Rose, Sandrine Buluku na Londres. Nakozonga nakoya parce que tokende ko visiter bientôt orphelinat grâce ya ONG na bango Eunice and Rose bana Londres, tozala na yo bosala ba image. Et puis pona kosukisa, napesi mbote na papa José Kubalai Mupende ya malamu oyo aza bongo na Bruxelles, sans oublier Fanny Beloko oyo azali bongo na Portland Maine na États-Unis d'Amérique, sœur moko social. Nzambe apambola bino. Voilà, on a trouvé comme pasteur, tout ça pembeni na nga boye. Alain Dewa. Babike bino pasteur bomilulu bino moko mote ko bomi pesi ta ba dossier gabana, ba na maneti ti na se ba dossier gabana, ba mbongo sku bino bozo ba mbongo ya ba pasteur, ba montre cher tout ça, ba bandi bazo souffrir kaka. Diacre aza nsima na yo, Bible na ye kutu papier moko esi ebeba, olingo opesa ta Bible ya sika te, yoka ba Bible ya sika komi yango 50. Oza likambo ya pauvre lokuli aza nanga lufata bi obeka kaka yango te. Te. Et puis nga avant mpona pesaka seconde avant na makambo ya église, na travaille na ba Koffi Olomide, na travaille na ba Titi Levallois, na travaille na ba Rika Mboma, na travaille na ba Hélène Kalema, na travaille na bato tellement ebele. Na uta kuna sera album Gros Bébé, ngam nasala promotion nango. Et puis sera oyo nabeta Double Zénith, ngam nasalaki promotion awa grâce à Titi Levallois na ba Rika Mboma. Donc nde naza boye, nauta kuna. Omoni, par exemple, komona nalati montre, bolobi: "Ah, ye alati montre oyo ya 1000 bal ndenge." Peut-être bayela nga cadeau na motu moko boye asepelaka na nga, alobi: "No, nayeli yo, napesi yo cadeau." Kovivre malamu na bato. Kovivre malamu na bato, zanga mbongo, ozala na bato. Très bien. Yango nalobaka ke boyeba ke jeunesse, babiloko tozomelamelaka oyo, babwakabwaka biloko ozouta balimete, ezobebisa bajeune ebele. Omona pasteur Willy boye, omona ladi ata tokasanga na master, omela master te na vieno mosika basusu totelemi yo na ngai, yo mapaka na ngai. C'est parce que ozo koyeba komibatela te. Bavie oyo biso tozomene eza bavie oyo ntango soki ezokasa ozali malamu na bambongo ozoyibaka epa bato, na bambongo ozobotola bato, mais nzoka nde ozo komibebisa, okomi lokola mpaka bongo boye. Voilà, merci na Benjamin Kilunga, merci na Wilfried Samba, merci na Egril Mateta. Bocontinue kosabonner massivement na chaîne YouTube Mbunda Ekolo officiel et en plus baactivité na bobenga biso. Ça a été plaisir pour moi koyamba le docteur Willy. Baza koteya bien te, baza kosala politique bien te. On se retrouve prochainement na édition mosusu ya sika. Soki osazo te, je vous aime beaucoup plus, bye. Bye, merci beaucoup. Menuman motema ya mama Adele toleka.